Boutique bijoux d'or Mossi Elengi. Boutique bijoux d'or Mossi. Voilà, couleur riche. Boutique bijoux d'or Mossi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique bijoux d'or. Boutique bijoux d'or Mossi Elengi. Oui, merci beaucoup. Na mutunya so apesanga confiance. O ya kindegene na maison de passage na biso na matoni na Irebu A37. So ko kende congé na kin. Na no benga mama bijou d'orte pour na la réservation mama bijou d'or lui benganga. Benganga ça la réservation na maison de passage. Pesa na matongi na Irebu A37. Na talo mukie kaka o sa séjour na ya kitoko bisous. Bonsoir, bonjour. Na mutunyo so ya kozwa occasion ya kolanda émission ya mama bijou na mukola lelo nga ndekola bino ya mwasi na kombo ya bijou d'or. Lelo mama bijou d'or na elibino lisolo moko epesi pasi mingi. Mama bijou d'or nga lobi na rolekisa bongo te nga il faut na porter moi un plus na lisolo oyo ebimi. Masolo ebimaka na mokili oyo soki muto za mayele oyo kita msusu lisolo ya mutu ezalaka te tozalaka na pona kotiola ezalaka te pona to condamner ezalaka pona biso bato oyo toyoki yango tozwa mayele yango mama bijou d'or na ye kopesa la moi émission moko ya mokie kaka pona ko porter ba abonné na ngai conseil pona ko porter ba mama mususu na likambo bongo esalamela bango te pona ko porter bi ba papa mususu o ta mususu na idée mabe na leloko bongo ekomela ete tango akoyoka ta mususu émission mama bijou en tout cas akoloba eloko nini ezoyelanga akoki pe kosala te ndenge moko pe ba mama mususu bazaka oza na kati ya ndako ya libala na yo oza misu ya kolemba yango mama bijou d'or na ye pona ko porter bino ba conseil mama ya bana il faut ozalaka éveillé na makambo nyonso naza wana pona bino na beta masole sepelisaka bino tant mususu na nozo courage ko s'abonner na Bidor TV te mama bijou d'or nazo loba s'abonner na Bidor TV un plus na yo ko sala mama bijou d'or bajar s'abonner mama bijou d'or naza besoin pe ba vidéo na ngetala maka donc partager vidéo o pona ndeko moko pe ko kozwa ko profiter ata na ba conseil mama bijou d'or opesa na mukola lelo commentaire na yo j'aime na yo mama bijou d'or aza na ngo besoin mama bijou d'or na sala makambo ebele na beta masolo so za tamso linga tamso na beta lisolo na yo ko hésiter te na banga ande na linga ande te ko banga c'est trop dur mais na linga ande te mingi ba masolo ezo tala mingi ba polémique mama bijou d'or na linga ngo te nga na linga mingi masolo e portera conseil mama bijou d'or na lambaka na sala vraiment na kokipe ko sala interview na mutu so za bezo tamso to sala interview to sala moi émission je suis là contacter quand na numéro e ko bimana suka benganga tout ça là quelque chose na modèle yo surtout kolinga je suis disponible donc na sala ka émission ba amser lukano libala salela mama bijou d'or vidéo pesanga na lingba photo mingi na mona ngo vraiment ba d'autres ba language na linga penza vidéo vandi bobingai nazo luka libala nazo luka mobali nazo luka mwasi et ça là bien par rapport au yeka ka mama bijou zo loba zo ba photo na mona ngo vraiment kitoko mingi te par rapport au sala linga vidéo tindeli ngai na kotia yango na Bidor TV plutôt oluke sikani ni amser na yo azali mama bijou d'or na lo ba équipé ayo donc monde c'est évoluer kotala talaka ate question na sali vidéo na luka mobali batu ba cholanga batu ba sala ngawe et pas ba mindele komana mutu la mutazo kipe vie na ye donc mama bijou c'est la promotion des stars mama bijou na tia ba gag na sala makambo ebele donc yango nazo senga na ndeko ozo talanga s'abonner na Bidor TV fina croche la notification za luka ngonga église pour la biloko tout na banda kotia comme la na facilité nyos mama bijou to na sala ba publicité ya biloko abatu oza na publicité ya eloko na yo yaka sala na mama bijou d'or contrat mama bijou d'or na banda kolekisa eloko na yo na chaque émission o ngana banda kosala ndenge ndeko la biso ya mwasi apesanga confiance apesanga maison de passage na ye o eza na matonge na Irebu. À partir de la publicité, maman bijou d'or azo sala to sala toujours na batu et puis to sala jamais de si. Maison de passage na biso ezala Irebu na matonge. L'appartement na biso ebandi à partir de $15 jusqu'à $35. Tous un appartement simple, tous allez na appartement où ils allaient à 2 chambres salon cuisine, tous un appartement où ils allaient à chambre mon na salon na cuisine.
Donc à partir il y a 14 jours tout ça là moi ngebot moroboé pour na resepelisa ba oya biso Maman Bijou d'or alobi benganga ça la réservation na yo ya maison de passage na okozala jamais de si on a besoin ba publicité zele yango ti na suka ya ba émission Maman Bijou d'or zo sala romona na donc ba publicité na numéro na biso téléphone eza na suka contactenga pour la maison de passage na biso ozala jamais de si to na voiture na biso to louer saka toza la nini lisusu toza na boutique na biso eza na kati ya maison de passage ozoteka bilamba ya modèle na modèle contactez Maman Bijou pour nous kende o visiter boutique na biso ozala jamais d'ici ta mususu pe olali pa na biso te mais okendeki Congo obungisi ta mususu valise kuna na katikati ya maison de passage na biso ko ya na boutique na biso oko se retrouver na biloko ya poto na poto benga Maman Bijou d'or ozala jamais d'ici na numéro na si ba publicité ba information nouvelle et l'équimalamu mutunyo surtout kende na yo congé la Congo contactenga na numéro comme on a su kozala jamais d'ici toza na ba boutique ezoteka tout donc ozana on a kin tam super na besoin de passage na bisote ozana besoin tam so visiter ozana besoin vin à poto café à poto mafuta à poto nyonso tozana on a kati benga Maman Bijou d'or kende visiter boutique na biso kozala jamais d'ici na ye vraiment siko na beta lisolo nanga on le pesi pasi makasi ndeko nanga ya mobile merci beaucoup et siko zali donc na vidéo oyo tindelingo lobi nanga Maman Bijou tala vraiment lisolo o esala mina mboka ya poto vraiment Maman Bijou kotika bo été beta lisolo pe sa conseil Maman Bijou likambo elekelinga ndeko langa ya mobali merci siko zali ngai moko peta ngotindela kinga vidéo wana na zalaki vraiment abati makasi elekela kinga na lobi malgré na zana batante mikoro mena ko sala makasi na pesa na beta lisolo na pesa babone na ngai conseil na mika kotalisa bango comment tokoki kozala éveillé na katikati ya bandako na biso parce que mokili ekomi na suka donc ndoki azala lisusu musika te ndoki azaka pembeni na oka muto yo zovanda na ye mutako boma yo lisolo na biso salami bimi na ba réseaux sociaux bato bomoni ba ope bomoni te Maman Bijou d'or la bino ba extrait yango na katikati ya vidéo oyo ndeko la biso ya mobali na kombo ya Jean makambu asali makabu papa oyo asali ekokani kana ndoki oza na maseke makabu papa oyo asali ekokani kaka je sais pas parce que nyonso to ngala oyo tokoyi kobenga na moment oyo a mérité yango donc avant na loba mingi nazotila bino nu extrait nazotila bino nu vidéo ya ndeko na biso ya mobali ndenge ndeko na ye ya mwasi aza ko condamner ye ndenge baza ko solola pona makambo oya minene pona makambo oya minene ndeko na biso ya mobali na kombo ya Jean asali ndenge nga Maman Bijou d'or na comprendre ekoki kozala Jean abebisi mwana na ye moko et puis na mwana ya mwasi et puis ko bebisa ya pamba te aboti na bango aboti na mwana na ye moko oya bota na mokili vraiment mokili to komi na suka toza kokende wapi bandeko na ngai ya basi tozala ba éveillé na katikati ya bandako na biso ya mabala avant Maman Bijou d'or na kota na kati pona kopesa bino conseil to landa na extrait o et puis Maman Bijou d'or azongi la bino na niveau nini ya okende koloba mabe pona nga na sala nini ya jaloux okunda makala eloko wane banda yo depuis kala to papa lekipolo azana makambo wana te eloko wane banda yo depuis kala depuis yo keti yo banda kolala na keti makambo wana polo azalaki wana ya na lobi take na condamné ete na lobi ndenge mwana wana lobaki mais na mokati na nga oyo zoloba na nga naza fautif kende komitika kende na la police soki l'aurait bisi bandekone bakobomoli banda kende na la police kende komitika nake komitika na ni police bona kimie ta iya yebike na hostala lobi na zalaki na yowana lobi na zalaki wana tia ekso benga na kimi lobi na zalaki wana tozali na ba parrain na ndako wana tosololi ndenge na priaki na lobaki na koloba vérité kaka oyo na koki koloba oyo na yebi za vérité pourtant on a prié na butu ya samedi nzamba azoloba na kaka loba vérité pour longola eloko wana kati na yo loba vérité siko mwana Emmanuel pe mwana na yo mwana Emmanuel pe mwana na yo na yebi na ntende konanga tosolola oyeba te ndenge nini
Ange. Na ko koloba na hotel na la passe mona mutema na zolela kutna mawa. Ah ngaye. Ya jamais kendo lukelongia nzambe oyo kotise inceste na famille oyo penza yaya lobi pale ja kokite pale ja zolela makamunini oyo sali makamunini oyo sali vraiment Loria bengi biso nyonso yebisi biso makamunini yo sali vraiment yaya nga vraiment na izolekela ngai nga izolekela ngai izolekela nga makambo oyo sali wana vraiment yaya makamunini wana vraiment. Vous condamnez pas les polos, tu es condamné finalement que tu es malade, tu as un problème dans le cerveau, tu as un problème dans le tout. Comment tu peux voir la nudité de ton enfant? Comment tu peux voir la nudité de ton enfant? Okoko mona mutakala mona nondegeni, mona nupa mona mutakala, oloki Emmanuel, oloki mona wana. Keti kutazande mona Lori, mais oloki Emmanuel, yaya, oloki mona wana. Misiko yo believe wana zanani azamwana azandi koko na yo azamwana na yo makam inceste na famille bonanu totikala kozana inceste na famille ote ya yo yeko kote inceste na famille na biso muntu moko to kolingo lisu na ndako na ye personne akolinga yo tsama kolona ndako na ye muntu kolinga yo tsama kolona ndako na ye te ya Kende koluke lokia nzambe, kende koluke lokia nzambe. Quand toi tu as commencé à faire ça, au luka ke lokia nzambe, première fois kaka coucher na mwana na yo, to coucher na mwana mwasi na yo, okene koluke lokia nzambe te pona ni. Okene koluke lokia nzambe te pona ni yaya. Na yo ki osomo. Tufanda no na kunde loko aboetikala ko sala mate. Eke ko sala makaka na poto kuna, okemela bakisi na poto, okezwa kisi na poto toni. Non, je vais kiffer nini, kiffer na sana nini. Non, je kiffer pour la sana nini. Ebongo zanini ya basi baza monda tie basi ebele likamunini na bana mikie tina mwana no moko likamunini. Maladi ndini wana. Yaya, Loria bongisu ya bandiko bongisu vraiment comment je là ya père de famille, olingo zonga no kala poto poto. C'est quoi ça? Bolimbisanga s'il te plaît. La sali mabe. Yaya oh yo sali Lori wana soka yebisi bandeko na. Bandeko na bako boma yoti. Obebisi mwana bango. Wiko kota demo na kata famille na bango. Yango na zolo ba ke ya no azotambola lokola ya Jean-Louis. Ke ya no azotambola lokola ya Jean-Louis. Jorende mwana na yo. Yaya. Makambo soni ninyo yaya. Nga Belgique wana ngata côté na monstre wana na okoma lisute soni. Oui bandeko nanga na asi bino moko bomoni bino moko botali bino moko boyoki likambu somo o ndeko na biso ya mobali na kombo ya Jean asali. Mama Bijou ezozangisa nga maloba. Kaka ndenge ndeko na biso ya mwasi atuni tata o na kombo ya Jean. Olukaki nini? Komo la mutakala ya mwana na yo, kobima na mwana na yo, basi batondi mokili mobimba. Ya milai, ya mikuse, ya minene, ya mwindu, ya modeli nyonso. Bazana bango papa. Komo na yo ndenge na moni yo na profil, komo na ndenge na tie profil na yo, komo na ndenge na moni yo na photo, za na mobali mabete. Ifalo lukana wata ba makangu libando lingaki ozwa. Papa oyo Jean na kombo ya papa Jean, papa ya Ndoki. Eloko nini bokende ko luka na banzoto ya bana et puis bana o ya bino batata ya boye boza ebele. En tout cas bandeko nanga epesi pasi makasi parce que koyoka ye azoloba ke siko azolinga luka elongi ya nzambe. Oko luka elongi ya nzambe baloba ma ese sopani. Nzambe okapoza nzambe ya mawa akolimbisa yo me. O masumu nyonso to ezali akolimbisa te. Balobaka lisumu ya munene na ya muke ezalaka te me ngai penza na yebi ke lisumu ya munene ezalaka ezala makambo musu ezalaka facile à avaler ezala makambo musu ezali okoki kutu te kutu ko raisonner yango ke o likambo soki esala minga na olimbisa mutu en tout cas
vraiment likambo o lisolo o bandeko nanga epesi pasi makasi pona komona ba jar ya ba papa ya boye pona komona ba jar ya bandoki ya batata ya boye pona koyoka likambo munene oyo ekomeli na katikati ya famille oyo inceste ya modèle nini eloko nini donc ekomaki na tango oyo papa oyo bandaki kozala déjà na idée ya mabe envers mwana na ye envers mwana ya mwasi na ye. Donc, ba papa mingi bazalaka au moins kutu abusé na yeta mususu na mwana ya mwasi mais mwana oyo boti yo moko. Donc, et demo wana autaki wapi et puis demo wana akangaki yo na nzoto ndenge nini parce que tokosela kaka ba demo. Bato bazwa ta mususu ba kisi to koloba ke oui, kisi na ye mutu etindi ye. Mais bato ni yo likamba kisi olobi don ozwa kisi pona nini? Madame kutu zwa kisi pona soko zwa kisi na etindi ba bakamba bongo okoti déjà na katikati ya okoti déjà otie déjà likolo na katikati ya buzoba et meme na kisi ba peso condition okuta mususu kokolo bakinaza na choix te parce que kisi mutu etinda kibongo mais yo kisi te basi batondi ebelo mona ba ona nzela ozape na mwasi na kati ya ndaku nzoto oyo eza na mwana ya nzoto eza na nzoto oyo ezali na bana oyo bimina bango oyo mwana na yo bana na yo mama na bango pasa nango ya mama na bango kutu kozongo na pété na facilité nyonso par rapport ndoki zoba pona nini bandoki bozala ka bazoba na bete lisolo moko ndoki akoki kozala na butu riche mutu munene na tongo mobola mutu apasi ndoki akoki kolinga te famille na ye ba évoluer famille na ye ba pambwama ndoki musala eka ko freiner batu ndoki alingi kaka pasi alingi souffrance te tina kindoki eza wapi bana oyo bimana bongo ba cachette tina bolingo ngo eza wapi bolingo ebongaka mona na miso batu batosu ba yeba ke mutu abimana intel eza ya basi ni balinga te mibali ba bomba bango eza ya basi ni balinga te ke to bomba marati wapi yo siko libala wana bolingo wana ko bomba nasi batu ba papa ya boye basala mingi so mo sina ya zate tina bolingo ezate bolingo ebonga reza la bien batu bazo mona ke o aza mwasi aboye o aza mobali aboye par rapport baloba ke loko ko yibezela malamu mais moi je crois pas hein tina niveau ke loko bimaka na mwana oyo boti tina niveau ke loko boti sa mwana na yo vraiment na kati ya ndaku na yo oke loko bimana mwana ya mwasi na yo parce que mwana ya mwasi no azali mwana na yo bao babimana bana basi na bango to ikoloba ki batata mabeba batata ndoki bongo sikona mwana na wana kombo kutu na ikolobe leki kutu kindoki na puissance eleki mabe mingi lisusu donc na asibino moko boyoki mama bijou do na zana eloko ya koloba te nazo pesa kaka na lingi na pesa ka mukie conseil na ba papa oyo bazala na ba idée ya mabe envers bana na bango bazala na ba idée ya mabe envers bana ya basi na bango to bandino na mwana ya mwasi na yo mwana mwasi no aza mwana na yo mingi pesa la tamsu mwana okuta mwana mwasi yango na bana na ye bana na etamsu ya mike mto bokoli mwana na koli apoko mina ba idée mabe envers ye eza nini papa ezali nini kande na lobi mwana ya mwasi no aza mwana na yo oza déjà na maman na ye pourquoi okoma na idée ti oke no kobima na maman oke no kobima na mwana na ye donc olie soso olia tina maki pona nini bozwaka nini pona kobima na mwana ya mwasi na yo okozwa nini okozwa salaire nini suka eyebana nango kaka parce que ata osali babi 99 jours eza ya muyibi jour moko ezala ya mukolo likambo mama wana mokili ekoyebana nango kaka mingi basala ekende nango libela te mingi basala basuka kaka na bazemi bandeko na ngai ya mibali ta muso zalaka wana soko moni mwana ya mwasi na yo azotambola na nzela motema na yo epasuki so moni mwana mwasi na aleki na couper alizongisi be motema na yo baby okozaka na baide mabe odonkaka ye na badouche odonkaka ye na ba chambre ozala na baide mabe ozosalela ye ba cadeau pour les moments ozosalela ye ba cadeau pour na ba penser na ye mabe ozolingela ye bulu ndenge bato mokili balobaka mais nano sali yango te. En tout cas, luka elongi nzambe. Ce que loko ani ezo yela, ezo mata ona katikata motema. Pono kanisela mwana ya mwasi na mabe. En tout cas, belela ka molimo ya nzambe.
sengaka Saint-Esprit asala kati na opona eloko wana elongwa ekende libela eza kotinda ona nzela ya mabe eza kotinda ona nzela ya malamu te mwana ya mwasi no kande na lobi mwana ya mwasi no azali mwana na yo longola ba pensée ya mabe likolo ya mwana wana longola yango parce que oza déjà la maman na ye na katikati ya ndako tango soko kutibe mama na ye azata mususu na bala basi bakoli ya basi oye siko bandi ko olingi mama après olingi siko banda kokota na bana pona nini opasateki na oka te olinga na oka ka mwana wala mbala moko oso bimi na mama suka na mama kokita tina bana te eza péché eza mabe salaka lokola bana wana yo ndum to boti bango ta mususu yo pe quelque part otika pe ya yo ba jeune fille siko tata wana wa kota ta mususu na ndako wana be tata moko we abilinga bimana mwana na oyo azali mobali ya mama na ye est-ce que yo kozala ndenge nini na place ya donc na place ya mama wana be na place ya batata wana eloko elingi basala ote ko sala muninga te ezali péché ko kangela mona batu ba guti te soko moni eta msusu na elamba soki ya modeli nozo tela e ba piège ba mitambu un jour ko zoye un jour ko sawe pona no sala yango te longola esprit wana eza satana mobimba mutazala kati na yo eloko wana yela kaona mutu ezali molimo ya mabe weli eye pona ko détruire yo moko nanu parce que so sala eloko abongo suka eko yebana soki pe oso sala yango zango bimana na mama ozo bimana bana ozo bimana mwana en tout cas ndeko nanga ya mobali oza démon za mutu moso bakangi yo bazo batumba yo bazo bakata o mike basala bwe mwasi wana kutunga soki mwasi wana na yebelo kwa bongo nanu na bimisa yango te suka ifuna boma yo donc mama wana aza na droit ya kosala yo mabe ya modèle nyonso tout parce que eloko oyo sala ndeko nanga ya mobali oyo sala mwasi na yo obimana mwana na ye mwasi na ona na yeba te en tout cas senga déjà babolimbi c'est pas ya nzambe et puis yo moko ka kima na libala wana parce que osala eloko moko mwana mwasi na soki ayebi akoki jamais ko pardonner yo baso ba pardonner a mibala bo je sais pas trop comment wana après donc bande kolanga ya mibali bozala batu ba o bozala na ba idea ko bimala ba nièce ba o bozala ba nièce basi na bino ba nièce basi na bazo bota na bandaku na bino ba donc ba tata bazo komona na ka te pi bana ngomi ngezalaka azana kati ndako ya mama na ye azo bota tata azate azo bota tata azate soki mama vérifier suka mona ka bali na yo moko mutazana kati ndako ye mutabota kana mwana na yo ezalaka nango suka yebana kaka bino ba mibalo botikala ko bimaka na ba nièce ya basi na bino botikala ko bimaka ta musupi na ba nièce na bino moko botikala ko bimaka na bana ya basi na bino botikala ko bimaka soki na ba cousine na banani en tout cas ezali malamu te mwasi oya yo moko bali asa ya yo sala na yenyo surtout yo lingi tika bana ya tika mwana ya mwasi na yo tika ba nièce ya mwasi na yo. Donc vraiment to zalabatu to tika kokosa na kaka ke satana côté la kinga satana zongisa kiboye vraiment di solo epesi pasi makasi parce que papa oyo na kombo ya Jean oyo na nzimite awozala susu bien parce que komi mal vie avenir avanda mokili mobimba ndeko na ya mwasi alobi to koma koboya ona bakatikati ya bandaku na biso talati na niveau ba papa o bosala kaboye obimana mwana moko boye o azata msusu ya yote na kati ya ndaku na yo bambula na bambula bayeba yo nanu te yo kanisa ke bayeba yo te me nzamba sa yeba yo nzamba sa mona yo premier jour ka yo sala ki likambo ala nzamba zala ki content te nzamba zala ki mécontent na yo donc yo zo kanisa ke bazo mona ote quelque part basi ba mona yo suka na yo eza mabe sort na yo eza mabe malamu kutu linga na yo mwana milinga na yo mwasi mususu libanda ata kutu mwana ya camarade na yo zana droit ya kolinga mwana camarade na yo te parce que zana na place ya camarade na yo zana batata mususu bazana na ba do vie na ye mobimba abima kana bana ba camarade na ye lika ko bebisa bana ya ba camarade na ye boza ba démon bozali ba démon boza ba toso ba moni mino ifo ba tumba bino papa opoza na idée wana mena no sala te bimba na katikati ya buzoba wana bimba na katikati ya kindoki wana parce que eza kindoki sans le savoir. Après suka boloba ka toza na besoin ba prière ndenge papa Jean oya lobi nzamba za nzamba mawa ko limbisa yo mais
mokili ekolimbisa yo te lisolo wana ekotikalaka jamais kolongwa okolongola yango te parce que ezalaki brillant te nasali yango na brillant après na koefface esili non ekosila te internet pc ya osambwe mokili mobimba ekolongwaka na mutu ya bana wana te ndenge bande kobimaka bimaka na bango ekolongwaka na mutu ya mama wana te ekolongwaka na mutu ya bandeko nyonso to bayoki lisolo wana te me nzambe asalimbisa yo me mokili ekolimbisa yo te so tozwi yo tokotumba yo do bapapa ya ndoki botika makambo bozosala botika makambo bozosala mama bijou do nazongeli lisusu 99 jours eza ya bino mais un jour bokobima na poisa soko oza na yo mobulu oza na yo na besoin ya ozwaka na yo mokili mobimba koma na yo soki ndenge nini mwasi yango ya yo azalaka ayuma lingaka na yo basi ya libanda basi ya bavoisin basi ya banani kendenge na yo so na bamboka parci parla bainternet ekoma kotaka na yo na facebook dragaka na yo ti lelo na journal lelo ta moso olingi 10 okozwa te na chance ata ya d koki kozwa na yo lingaka na yo mokili mobimba tika kolinga na kati ya ndako na yo tika kolinga bana ya mwasi na yo famille na yo tika kobima na bana oyo bazali na entourage na yo ya bakamaradi na yo c'est pas bien eza malamu te eza lisumu lipeshe wana eza ya mabe eza kodétruire vie na yo moko oza kobenda bademo oza kobenda bamalchance porte do okoma mutu moko okomi mal vie yo moko sa bato basimba yo yo moko oza komitimola libulu oyo oyebi te bapapa ya bandoki botika bacomportement oyo bacomportement oyo toyokaka kaka ke mobali ya mama asali mwana ya mwasi na ye sikoyo oyo lisusu mobali ya mama abimi na mwana ya mwasi na ye abimi lisusu na mwana na ye moko donc tolongwe nanu na bana oyo babasi bayaka na bao na bamabala tokomi lisusu na point ya mwana na yo moko oyo boti yo moko bebisi ye lisusu yo moko modire ye lisusu mpona ozwa nini papa amoni mutakala ya mwana amoni mutakala ya tata non. Abomination donc au bendi démon au maudire mwana wana bebisi vie ya mwana na yo parce que je crois pas mwana banda ki tata ka muto ko banda mwana quelle idée quelle kindoki donc musala na yo moko sali obimisi mutu mobimba na mokili apo loki lisusu ndenge mokana bandoki ndenge bazalaka ndoki loki mwana na mwana ya bala te ndoki loki mwana sisa classe te ndoki loki bala na ya fene bala ba bonga te mwana oyo moko bocho bomie lisusu mwana oyo moko bocho loki lisusu la kisi su mutakala na yo abomination papa oyo vraiment je sais pas nga peso na zaki ka papa tata nzambe na zaki nzambe mona lola te et play neige kende wezonga be yokutu na lolo ko tikala ko mona te da ko mona ku tata likolo na na porte lola te mais papa nzambe te mazaka papa ya mawa alimbisa na ye kaka akolimbisa yo me ngaso nazaki ka mwasi na yo wana oyo bebisi mwana na yo oyo bebisi mwana onga na yaki na libala oza na faire pona otikote nakotika yo te so police azui ya bombelinga yo muteme kiti mais so ka police abimisi oka na mokili ozaka dona liberté wana guerre ozana guerre na otika yo te vina nga mobimba obe moko fa kota na mabele so yo koti na mabele te ngamtu na okufa na otiko te na otiko pourquoi donc ba papa obo bebe sa bana na bino bozana maboma bozana bandoki bozana ba demo soki ya modeli nini yo zoloba ki osimba kisi te osimba kisi sali savo za wana osimba na ba kisi ozala wana ozana ondoki ozana na makamyo surtout mabeba malédiction tout ya mabeze pa na yo parce que oza normalité mwana na yo boti ko bima na ye pourquoi mwana na yo boti de nini ko yela yoke o krakele mwana na yo mwana na ataza kitoko ndenge na sa mwana na yo eza ba œuvre na yo mwana na atala ti kilo ta mukie boye idée ya mabe kozala pourquoi donc ba papa oyo bino surtout bo bima na bana na bino mama bijou lobiso bozana chance bozala na mokili je sais pas hein. Si vous avez la chance, vous avez la mokili, vous avez vivre, vous avez kotambola. En tout cas, quelque part, na yebite bato entourage na bino mama oyo salaye mabe azandengeni. Parce que nzambe tolobia olimbisa.
bosala wana bozawana osala ta mususu likamba bongo bimana mwana oyo boti bato mokili bayebi te me nzamba yebi obebi sedi mwana na vie na ye mwana ta mususu kozwa mobali mususu akobala mais azawana aza déjà azawana déjà zali déjà modu amona déjà mutakala tata na ye vie amona ne kozala malamu te ekokitala ba génération na ba génération so boyebi vraiment nzamba solo te so bosengi pardon te na yo na mwana na yo parce que na mwana naza mutu mo fa senga pardon na mwana naza mutu mo fa tubela so kaso bomba makamba minene en tout cas minene pe ko komela ye ya minene pe ko kwela ye donc ezana ngo vraiment malamu te papa oyo zotalanga soko zela na ba idée ya mabe envers mwana oyo boti mama Bijou lobi en tout cas changer na autre direction hein ya ba pensée. Penser na yo na autre chose, ko penser na likambo na te parce que zali ngala ko iko benga ngo zali lisumu ya presque ya suka ya mabe. Ko bimala mwana na yo. Ezali sumu penza ya suka ko clôture ba masumu. Ezaka ndenge moko bomi mutu na poison. Ezaka ndenge moko chubi mutu mbeli. Ezaka ndenge moko ba jar ya masumu nyo surtout ya mabe yango za na kati. Donc ne fais pas. Soko so sala yango. Kende ka komiti ko binza menga mona ye na kota na lola. Na la kota na lifelo parce que na lola kuna kolika ko tukozala te parce que so ozana olobi nzambe eza injustice. Hein? Nzambe eza injustice yo zana mutu ya lifelo. Ozana mutu ifo batumba yo. Yo mongu to kozwa déjà nengo so sala bongo, o sala bongo mutu amona yo te. Tango zo mona déjà ka video ya mama Bijou kende ko mini boma. Zo ka poison hein, tiaka javel na kati ya verre melo kufa. O mérité o mi boma. O mérité bakuta o mi diembe ki singa na kingo, o mérité na tout. Kende penza kwe penza na soki na place, soki train, soki atali c'est le cas ba fina o kufa. Et puis na matanga na ona ebembelon je crois pas. Ngasi ozande konanga na oyate. So ozande konanga na otika la kotia ba pati na na matanga na yote. So ozande konanga donc na yebite. So yiki tunga na mwa so yo bima ina mwana na biso. Na liwana nene mena matanga na yo ngape na oyaka na pétrole. Na lobi pa ifuna ziki sa cercueil wana. Na limero mo ya munene penza ke na vi mo kilimo bimama mo na penza ke oui tata na viola ka mwana na ye tata na mi boma ka ye moko moi ça na lobi jamais. Il faut nga la tumba ka ke bembe wana. Donc papa oyo sala likamba munene bo mama Bijou do alobi na yo. O mérite no no kozala mokilite ba loba na senga bolimbisi. Kende senga bolimbisi luka ba pasteur anguya ba délivrer yo ba tia yo soki na nini mais oso sali yango est-ce que pour moi ko zonga sous 0 peut-être bandeli 0 mona sous mutala mona wana te oso sali yango ata mona ngazo tambola so bima na ye oyebi ndenge ni nazalaka ata bali et puis en plus ba obakisi lisusu ni obakisi susu bana balobi oboti susu na bana ala soki mibale ya mwasi na yo na ya mwana na yo parce que mama Bijou do nga na yebi masolo na bino te nga na talika o nga na tali nga na yeko solo la selon makambo nga na yoki oboti balobi mwana moko kutu démarche na o ya kosakante bana o bana o ya boye balanda ka batatango bana ya o ya bongo siko ya mwana na yo c'est normal alanda yo tala makila o eza epa na yo eza epa na ye en plus obakisi ye lisusu makila mosusu na kati ya libumu donc mwana wana bebe wana azo risquer azala mongol azo risquer mutu na ezala malamu te bokoki kobotela oka malamu te papa abotina mwana ne bokoki kobotela oka malamu te mwana na efazala mutu ya liboma mwana na boloki oloki nanu mwana na yo oloki nanu koko wana ozala na via malamu te aza maudit. Donc barotika yo bakanyo na prison ta musu babimisi na bango yo ta babimisi mi boma na yo mais na kati ya prison misala kanyo surtout mi boma na yo li mwana oka na kati ya mokilo parce que o mérité okufa oloki mwana wana omi loki yo moko obebisi vie na yo ozala mal vie partout ozotambola bazo lakso misapi ya bimana mwana na ye abota na mwana na ye ozongisa boto mwana ana pe oyo tiki na ndimi te mobali o penza za mutu ezo sala alinga mwana ana na libala mobali o mutu ezo sala so ba betelo ka lisolo alobi ke mwana otamso bimana tata moboko lina ye yo po lingi mwana mwasi abo c'est que yo mo pe mutu ezo sala te mobali oyo zo talanga okiko bala mwana mwasi moko be balobi bimana tata na ye yo po lingi ye
Si malédiction eza na kati ya nzoto ya mwana na elati yo pete. Yo poza suivi malamu te. Papa mobokoli na ya bokoli mwana wana yo abimala ye yo ke ko bala susu mwana moi c'est moi c'est ba malédiction, moi c'est malchance. Donc oloki mwana na yo, oloki koko na yo, omi loki yo moko vina we baby vina we kufi. Mi boma mama bijo lo doza na tina ville susu te. Est-ce que penzo ozala pendenge maningo so bazala ba bengi so penza na fête, okei, ozo bina, ozo seka. Moi je crois pas. So osala bon c'est que mutu hein donc un jour osala makamba bongo parce que mutu azane ka mutu osila na oka soni parce que na milieu ozo suitilité. Bimala wata na voisin, bimala wata soki na nani so ba lobi obi oui. Et les karanango par rapport au que bimala mwana oyo boti. Et les karatamu qui étaient ndeko na ya mobile. En tout cas likambo yo sali vraiment papa na biso na kombo ya Jean. Mama bijwa lobi na zangi na ngai eloko koloba na yo. Na zangi na nga conseil ya kopesa yo, conseil na ngai na koyi kopesa yo ka mi boma na yo milimwisa na mokili. Wana conseil ya papa na biso Jean. To komi na ba mama oyo bakambo abo ekuta melaka bino. To bandina na ba mama ndenge nini bokoyi ko se comporter na mibali oyo tozalaka na baona ndako. Mibali ngo c'est-à-dire na papa ya bana na ozaki na bana na yo na kati ya ndako bana surtout ya basi. Vis-à-vis mobali ndenge nini azozala mibali mingi bazalaka o bazala na ba ide ba be mingi basimba bana na banzoto basimba baona banzoto ko sombela bana ba cadeau ko bimara na bana ta mususu yo mama okanseke amour ya papa leki makasi na bana nae mais mama bijwa lobi eza na deux sens ba papa misusu pe ya bongo bazala omona peta mususu dur na kati ya ndako alobaka te autorité mais aolia osisi donc eza pasi. Et ça, il y a des catégories mieux dans les balais. Moi, on y est bas égalité. Papa, mon souci, c'est que si ma bana na banzoto, moi na moi si, aliga bongisa eta msue lamba, alinga sala ebo iko kenenge na ba piscine na bana. Ba minde ba sala na bango mais ele karanango. Biso to zali ba bantu, maman il faut zala kaka éveiller. Mon souci pas gogo zala pe azana ebongo te akisimba akutu bana te asukola bango te akote la bona ba chambre te, mais makambu mabe. Si ko moye ya koye bango ezali te zaka yo mama il faut zala kaka misu makasi na bana na yo mama zalaka misu makasi mama ko zala misu elemba te mama il faut zala ka éveiller na bana na yo ba papa ya bana kutu bazo sala makambo aboye ndenge tata oyo abimi na mwana mwasi na ye abimi susu na mwana oyo moko abota bongo siko ba mama oyo bozala bosi bobota bana na bino moko ozwi mobali ozana bana ya basi na kati ndako. Est-ce que penza avant d'abord voyager au tiki la mobile wana bana il faut la sursir na ye ya wana ko sambele zalika malamu il faut kotika kaka makame surtout na maboko ya nzambi ko senga penza ngana sina boti nazana bana na nga ko bala na bala ko bota na bota mobali wako ya il faut ka nzamba tindela yo parce que ya nzambe peut-être soko tuni penza volonté ya nzambe jamais na ndimi nzambe ngolingo pesa mutu ndoki ya boye na kati ya vie na ngai nzambe penza ninga za nzambe ya mawa akene ko kutisa yo na ndoki lokola papa Jean c'est ko senga ki volonté na yete na yebi na nga vie ya mama oyo te nga nazo sala sko nazo pesa sko conseil en général si vous avez déjà maman moko za déjà na bana na olingi ko bala il faut senga volonté ya nzambe parce que boye penze eza ko boma mutu eza ko boma mutu mwana mobali na kombo ya Jean abomi mwasi wana sikoyo ba papa o bazala mwana na yo moko neti tata na biso Jean mwana na yo moko ki ko bebisa ye ezala ka ndenge nini pona oyeba tata ya boye ko singa ndenge nini ke tata oyo azana ba ide mabe nyoso tuka na maboko ya nzambe il faut ka ko sambela ka ke nzambe alongola ba ide ya mabe alongola ba ide ya mabe na mutu ya mobali na yo yangola ba mama mi balingaka te mobali ya changele mwana na ya mwasi pampex yango ba mama mingi batelemelaka mobali ya sukola ata pa mwana na yo ya mwana na ya mwasi ko sukola ete eza naza maladi nga mona ko telema na sukola e ba mama na bazaka na bango na raison ko changer mwana na ya mwasi pampex te bazana bango na raison parce que donc ba mibala ngo bakosa na ka ba démon eza na mobali mususu démon penza ya sola ko kota e kata mususu tango azomona nzoto mwana na ya mwasi
ozo sukola ye demo wana ye alati ye yango ba mama conseil nga na kopesa na bino ba mama obosi boboti bana ya basi o ba docho balobaka half passé parce que papa pa ko kokoma kaka demo ndeko na ya mobali akoki kokoma pe kaka demo mwana na moko ya mobali na ndako akoki kokoma kaka demo na vie na yo half passé totika bana na biso ya basi par-ci par-là te eza ba mama mingi balingaka te bana bango basi bakende congé donc nyonso to ezaka ba genre ya ba mama o baza déjà éveillé mama oyo aza éveillé akoki kotika mwana ya mwasi par-ci par-là te mama oyo aza éveillé akoki kotika mwana ya mwasi ta mosusu na mobali na ye te tala ntina niveau parce que tosi tomoni ebele donc tokomi kobanga tokomi lokola bato nyoka donc tokomi lokola bato nyoka sa swayo moso nyoka sa swayo ata omoni nyoka kufa kozalaka na kobanga okoma déjà na père parce que tout na mokilo ya mabe tosi tomoni donc mama tokomi kobanga okotikela mwana na mwasi pa ya papa na ye mais ozawana ozolala te ti mukolo kozonga okomi soko zosukola mwana na mwasi yongo soko contrôler so ina modèle no ko kutu komema mwana soko tikeli kutu tata msusu ya mwana wana otikeli mwana mwasi mukolo okozonga okosika okena mwana ta hôpital pona otala mwana so kaza malamu parce que nyoso to amabeto si to moni na katikati ya mokili oyo d'ailleurs on a le bikaka il faut nzambe asunga kabiso il faut nzambe azala na biso parce que sans nzambe mobulu parce que koki koyeba te ke nazana mobali oyo akoki kosala ngabo parce que za na ba genre ya mibali yango natangeli bino de sorte mususu kutu azala na autorité banda mokili banda asekisaka bana te kanda asimba kutu bana te mais azosala yo mabe mususu azala na lobi oui papa bana ngalinga bana na mingi mais azosala yo kaka mabe. Donc yamwana moya koyebe ya te to tika kanya surtout na maboko ya nzambe ba mama to zalaka éveillé to contrôler ka bana na biso mwana oyo azosola na tata na ya sola na tata na ye makambu nini mwana oyo azosola na mobali na nga sola na mobali na ye makambu nini mobali na nga bimina bana keina bango wapi lelo bimina bana ta keba deuxième fois to bimana bana na komina ba idée mabe na yo na ko mema bango pa ya médecin. Nous surtout là parce que bah quoi les qui to comme traumatisé moi bah tu vas vendre calme zate parce que surtout y baraké mi bale ya ba maman de ba ya ko bébé sabana nous surtout pété parce que ya malamu penza pe bazali moi tata mo boye pas responsable et pas na bana na ye akoyi pe ko linga osala makambo aboite po eza makambo ba ndoki. Siko ekomi lisusu nini na mwana oyo boti bimina ye siko bozo tia biso ba mama wapi donc mama moya la ponge ezate mama moya tikela 2 minutes na mwana ezate wato komi na kashoti ba mama moya kene musale ezate yozonga avant parce que azo banga siko tina nini so ikato bote na boti na yo mo boti na mobali wana bo panzala mobali na mona lisusu mwana te ou bien maman wana pe soka tikala na yena azala lisusu na papa te abala lisusu te na vie parce que des moments ya okotele na ndako ou bien comment parce que tokomi ko banga ba mama tokomi ko banga ande ko nga basi to fungola misu ba mde ko nga basi to zala ba éveillé to tikala bana na biso n'importe quelle air na mutu te ozali no kei musala motema na eza kala mona na mwasi tikali na mutu ozala no kei musala motema na ezala ka likolo mwana ngati ke na tata na ya kosala nini okay na ope nza congé na Congo botiki mwana na tata na edo motema eza ko banga siko to osuka wapi yango wana mama bijudo alobi nyonso tuka na maboko ya nzambe ozo mata na avion otiki bana na tata na bango lobi nzambe nanga nga tiki bana wana na tata na bango bana basi bazali na kati atanga na zate ide nyonso tu ya mabe esprit nyonso tu ya démon ya mabe ya kindoki lokola papa Jean ekotela ye kutu te soki kokotela ye akende koluka voisin akende koluka basi muso kotsa bonga na ndako na nga mais bana na nga kanga ye misu amona bana na basi lokola ba mabaya amona bana na basi lokola ba carton nzambe sala nzambe akosala obatela yo bana na kitoko otiki bana wana tamsuna tata na bango te salaka prière parce qu'on sait pas mutoi ko sunga mutoi ko edo ezaka ka nzambe apesa tamsusu mwana na mwasi mutema makasi parce que bana msusu basi obanda kutu ndeni
Ce qu'on met que simba ya tapapolio, mais que simba ya fundio. Après ça, moi si on a monté ma dure, que tu tata na me qui a ganga. Nzamba za capable de faire la nyonso. Donc conseil nga la pesa bino ba maman auto za déjà na bana ya basi na kati ya ndako eza la tata zali eza la tata azate il faut ka kotika bana biso na maboko ya Nzambe. Eza ka bana ya basi te eza peka na bana ya mibali. Eza ya batu musu bazo bebisa tina bana ya mibali azo mona na mobali bebisa na yo yei a bebisa mona na mobali. Akomisa EPD na aja mukie. Yozo batela kaka ya basi nzoka ya mobali kuna baza ko bebisa Donc il faut que tout tika bana na maboko Nzambe. Nzamba za capable ya bomba bana biso na mabe nyonso. Yo tata bongo lingo sala ka bolongo lika kaleso kangamo comme lokola nzete. Na yene ko kuto la position kangamo me po Nzamba beto Nzamba frapper yo. Donc Nzamba za capable ya sala tout. Olika olongo la bilamba bo AVC comme kyodo. Okomi kyo dozo comprendre ite nzo kozaki na penser à mabe. Nzamba betu avant passer wana mabe et la yo sala acte. Donc il faut que kosambela ngana moni conseil moko na ko pesa bino ba mama ezalité parce que ezala normal que ozaki na mobali libala liboso ta mususu ekufo tika na bana oza mutu il faut ko lukata mususu vivre lisusu na mutu mususu. Donc et le père wana teke il faut tata wana ko bebisa bana ezaka mobali oyo ko linga kokuta na ina mukili singa ka volonté Nzambe Nzamba pesa wa mobali ya malamu apesa wa mobali moko te aya ko détruire famille na yo apesa wa mobali moko te akoya ko sala makambo lokola papa na biso na kombo ya Jean conseil mama bijudo ko pesa bino ba mama yangwana il faut pas to tika bana na biso n'importe quel tata azala rapembeli na papa wana il faut yeba identité na ye malamu papa wana il faut yeba. Donc au solo là déjà Nzambe moi na ngazo ke de congé place est-ce que ça bien moi na ke de ba kendete parce que ba congé monsieur là oso bongiseli moi na valise ozo mona ka nzoto kilo ti eloko mo esali ke moi na ke ite tam Nzamba ligite to tika bana biso bakotaka na banda ka batunyo so tuté mwana mwasi ezala pe mwana mobali aza mutu moko te ki fala la partout ya wanga mama bijudo na loba na linga kana lobaka éducation à moi ezala malamu soka vanda kana ndako na ba mwana bana obazala lelo akepa tantini lobi akepa noko lobi akepa ya place mwana akene kuzwa mabe ko yebate donc tozala éveillé na bana na biso totika bana na biso bala la partout te soki place mwana za ko kende tout na le volonté ya Nzambe mwana ngazo kende place wana est-ce que kozala bien pona ye soki pe kozala bientôt kama kata mususu mwana lingara kende bo prolonger mwana lingara kende bo prolonger tamsu mwana lingara kende voiture ezate mwana lingara kende mwana peka konjango ekatani Nzambe aboyi na ye Nzambe nazolinga la bala eske tata o ngala zolinga ko bala ngala za deja na bala na ngala kati ndako eza nazana bana mibali na yebisi bino na bia tabala mibali ba bebisa bango nazana bana ngaya mibali na kati ndako nazana bana na ngala ya basi na kati ndako tata o ngala zolinga ko koti na kati ndako bana baza deja éducation eza deja na kati ndako éducation mususu eske pap mobali wana zo ya kokota awa akozala bien na bala nanga akoya ko bima papa janté Papa Nzambe olobini ni papa Nzambe volonté na yo esalama soka za mobala mabe atia ba pati na katikati ya lupango na ngate Nzambe akosala et puis olakisa yo papa Jean soka za nani volonté ya Nzambe eksala ekokisama soki ko volonté ya Nzambe ekokisami te vanda na yo mama oyo bota déjà bana na yo vanda na yo bokola bana na yo parce que mama bijudo alobaka c'est mieux être seul que ozala mal accompagné. Ozala ka po batu ba mona o bali après lobi ozu papa Jean ya boya ko bebi solo bana na kati ndako monite ko sala le côté vanda na yo bongo soko moni ke volonté Nzambe ezoko kisama te vanda tikala bongo vina o mobimba siko ya tata oyo boti na eba na ye ko sala makambo abo ezaka pasi Nzambe ka soko tiaka epeka na mabondeli donc eloko bongo ko sala mate ezana makambo mingi to yebaka to boti na mobali na yo kokoza kuta ba penser te ensemble il arrête ba prière abo mama bijudo alobe komi à partir ka temps yo ka bandi na vidéo na nga koti sera tata ya bana na ba prière so kaza tata mora o komara un jour Jean Nzamba confondre yango ba tata mingo mona peka arake bo vandi na mutamsu Nzamba longolo na mokilo kufi tamsu prière à mona moi so na beta ba prière na ya ba ndengwana Nzamba lobi avant mabe ya tikaka na zwai akei na epenza ko ozolela ya mobali na kufi moyebi te o alinga ya kosalo lobi donc c'est ça mama bijo lobi Nzamba za capable ya longola mutu mabe pembeni na yo
nzambe aza capable ya tout, nzambe aza capable ya panza libala na ta musu mabelinga ke ya. Conseil maman bijou donne Rigo pesa ba maman yango wana je pense ekokoma et puis to sale la to zala toujours ba maman oya ba prière maman ya bana azala maman moko zololo te maman bijou ngana biye sa bino ngana zo pongi penzo na 6h 7h bana ba ke classe et wana penza pongi ya bien yi tangu sutango bana baza libanda ngana zo pongi te tangu bana ngana balali te ngana olala te. Maman il faut ça toujours éveillé. Bana nga bazali banda nga pe mutema nange zali banda. Bana nga ba koti nga pe mutema nange koti. Donc c'est comme ça ba maman to mi pesa na bana biso parce que cadeau moko eleki bana ezate. So déjà tata sa saleli yo mwana na yo boy. Abomi via mwana na yo. Mwana wako zana e bien azotambola maza déjà na malédiction. Il faut luka penza ba pasteur ya makasi ya nguya parce que bana mingi bazana na bango innocent. Surtout so mwana za muki aza innocent. Ya bana to ya après ce que so bandi déjà comme ba jeune fille ba sala ka oboti comme na zemi non moi la za muki aza innocent tam so yeba kité okuta ina makaba boye en tout cas ko lemba te maman mima ina ba prière mima e pa ba sali na nzambe ba sambela mwana wana ba délivrance ya makasi ele kapona ba le wana ekatana bututu wana ya tata wana elata mwana na ovide mobimba te ko vanda kana ndako boye to bite tika na vanda mwana na ngai aza mwana mukina obebisa réputation na ino obebisa réputation mwana na yo te soki pasteur aza pasteur ya malamu parce que lisolo ya pasteur ata mususu na mundimi na ye kosuka ka biso mibale ata basali mwana na chantage mais yo bo obateli nde mwana na yo pasteur déjà no bimisa ba église déjà o bazali OK mama yelio neti secret abo mama moko yelio secret abo epanzani ki mokili momba déjà za pasteur malamu te na nzini te kutu délivrance wana ezalaki déjà ya malamu parce que ce pasteur aza ya malamu secret wana kosuka ka entre pasteur ata mususu na mama oyo ayelaki ye likambo donc ko banga te na obebisa réputation mwana na luka penza pasteur ya solo pasteur o penza ya solo banga ya nzambe confier ye mwana na yo asambela pona mwana wana sino vie ya mwana na kozala malamu te. Conseil maman bijou do alinga pesa ba mama yango wana et puis na pesi ba papa o bazala ki azawana mais azawana ye moko azana ye déjà démon alinga sala mabe pona un jour akosa ke démon à côté la kinga obo prier lenga to prier lo te to tinda okutunde na lifelo lisusu so sambelo tenga sambelo ni kamni tango bazaki na ide na ya mabe na kosambela nde mwana ana tamso saki innocent mais yo tata te na vanda penza boye prier na zo beta pona yo nzamba limbiso non ngala osala na ngango te. Mama bijou do siko to pesa ka conseil na ba bana o basi ba koli bosi boyebi makambo à partir déjà à 12 ans 13 ans 14 ans même 10 ans même 8 ans oza déjà conscient oyebi makambo so papa wa simio na nzoto asali boye donc okoyeba mwana déjà bandi ko koma déjà mwa mukolo donc ba conseil ngala kotanga ba kombo boye parce que erno boya ba vidéo na biso so ba kangio na makasi lelo lobi tata kangio lisusu na makasi lobi okuna tata na kangio lisusu na makasi ozomona teke eza lisusu azokanga na makasi te ekomi sentiment yo moko lingiango bana o ba papa ba bebisa bino bomba ba secret bosala bomi loka na vie na bino bozala batu il faut bobimisa vérité bo luka ba pasteur penza ya solo ba sambela bino ba leka na ba délivrance pona vie na bino ezala bien tamso tanga na yo ozona pe copain pona yo zomona ke vie na yo ezala ngo bien et le côté mais manga mama bijou do na yo biso ke vie na yo ezala malamu te eza malamu te poza la malchance ozamo si ya malchance libala oyo bala suka suka ebe balamu libala oyo bala suka soki kuto irate yo ekokitaka tamsu na bala na yo papa leki moko abebisa yo mobala mama moko abebisa yo oloba te obomba yango secret pona yo moko sans luka ba pasteur tango ko mona banzi na mama bijou do alobi lelo zo mona bien lobi kokozala mabe sambela luka pasteur ya solo a délivrer kata yo esprit wana ya mabe lisusu nini papa oyo aboti yo mona mutakala na et puis obomba sala makasi bimisa o dégager eloko ezaka na kati ya motema na yo parce que ndenge ozana ozaka l'aise te ata ozala na ba camarade ata ozana ba copain ozana ba copine ozosala comme rien n'était ozana eloko na kati ya motema na yo ozala na à l'aise te bimisa yango dégager yango pona okoma bien soki pe tata moko boya sala ka ba G
ya mabe oyo ekoki kotinda bino bokoma tina makambo abongo na komi na makambo abongo te funda ye yebisa mama na yo mama mobali na yo papa na biso asala kanga boye funda ye c'est le moment oyo ka vidéo nanga tonton moko boyo kende na ndaku na ye tonton na simba na banzoto tonton na sala ka yo nini funda ye loba yebisa mama na bino ke place na kende ke tonton intele asala kanga boye ko bomba yango te avant ekoma trop tard. Parce que nous connaissons malédiction, abomination. Funda belela ye balobaso monindo ki belela ye ko bomba secret wana te parce que les loso ka zuyo lobi lisusu ye azuyo après balobani ya kanga ke na makasi te yo moko likaki mama taza dur ndenge nini il faut ebandeni osolana mama na ye mwana il faut ebandeni basolo mwana il faut ebandeni basolana mama na ye ba mama na ozonge la bino lisusu après wana ezaki conseil na pesa ki bino mais likambo mona bosana ki fona lobango donc mwana il faut azalaka mwana il faut ebandeni akosolana mama na ye mama taza mama moko mama yoka ka te fana mobale leka luka mama leki luka camarade ya mama na yo mama nanga solaka na intel loka mama azoyoka te tikana luka intel wana nazalaka na koko nanga nazala numéro ya koko nanga bakoko bazali luka bakoko na oyebisa soki mama na bino azoyoka te soki mama na bino azafana ya mobali na ye funda bimisa likambu donc na nzimi na sepe nanga kutu na bana oyo soki ozosala ye bongo akende mpe bamindela ake afundi akimi ndaku na yo kima na yo kende na yo ke omonaka ke baya kotia yo na nzungu moko ya malédiction baya koloka yo wana eza koloka ata aza mobali na yo tata aza mobali ya mama na yo moto asabimi na mama na yo akoki jamais kobima na yo akoki jamais mwana akoki kobima jamais na mwana akoki kobima jamais na mobali ya mama na ye eza impossible soko mona mutakala ya mobali ya mama na yo en tout cas oza mutu moko nayebi te oza na malédiction otambolaka nango mutakala tata na yo c'est grave sambela luka basala nzambe ba délivrer yo soki pena no e comme na niveau te ebo bima azala na ba tension mabe pona yo yebisa mama na yo soki mama na yo azoyoka te luka ba camarade ne ba ndeko ne ba nani loba to koma na biso kutu tala bani salela eta ba video kima bango ba loka yo te bima na kati ya buzoba wana bima na yo funde epa ba mindele sala nyoso to ko sala pona eloko ane komela yo te asimba yo na nzoto te asala ba jia buzoba te ezala papa ezala mama ezala papa ezala mobala mama ezala banoko ba papa leki banani o camarade ya papa na biso non mwana mwasa bonga na copain na ye oya ye waza dehors ya famille kitoko abota na ye te tali abota na ye tali famille te tali kutu bato mokili te to loba kata msumo no kati ba classe to gangelo to salini eloko eza ya mabeke mwana na yo akoti na katikati ya famille akomi kobima na bandeko na yo mwana na akomi kobima na tata na ye par rapport mwana zwa copain na ye donc yango bana bo fungula misu bozala ekenge parce que quelque part eza ba vie na bino quelque part bino ndem tubazo linga ba détruire ba vie na bino mobala mama jamais okoseso ba jia buzo ba ipotiki la nzoto non téléphone oza capable et puis vie na yo eleki téléphone wana vie na yo eleki téléphone wana bosala la bino ba job le mike téléphone c'est quoi kabelo c'est quoi elamba nde nini ona vie na yo kosomba te surtout na kati ya poto oyo bana baozala na bambongo koleka ba mama na bango bana baozala na bambongo koleka ba papa na bango nyoso to mokilo epesa milayo elo moko te oyo koko sutukela okoki ko sutukela eloko te bakosa yo te tonton wana kosa yo te pona téléphone tonton wana kosa yo te pona soki voiture o soko sisi permis na peso mbonga permis na osala so ba parents no baza incapable o sala so permis daba âge moko bana mingi bakoma rakta mso bandi ko sala msala ye moko parce que ba parents mi baza ba incapable batika bana bo bakeleta ko sala mso ko sala ba misala po bazo ba permis mais so maman za mama ya mayele mwana bato koma déjà na ba 14 ans 15 ans banda ko soko yebi ko kokana ko kangisango du nombre du coûté banda ko bombela enda munda mutamsu kutu mwana za bébé bombela mbongo na ya permis muke ti asala permis na ye par rapport mwana komi mukolo mwana komi ko luka ndenge ni na ko sala permis akuta na tonton mobo na peso mbongo sala permis mwana koma mwana krakele yango
eloko nyonso tu ya mokili epesameli yo mwana ozotalanga. Donc kobebisaki gene na yo te, kobebisaki bolenge na yo te mpona tonton moko boye, mpona tata moko boye, mpona papa oyo abota yo. Non. Soko kobebisaki gene na yo, c'est mieux kutu bebisa yango na bana ba génération na yo, na kopé oyo yo moko par rapport ke bebisaki jeunesse na yo na mobali ya mama na yo. Eza malamu te. Yango mama bijou do nga na pesi bino ka conseil. Baloba so omoni ndoki belela ye, so omona mobali ya papa, mobali ya mama na yo, asalisa ko ba jabu zoba, en tout cas ko bomba ete. Soki mobali ya mama na yo asala yo ba jabu zoba, en tout cas wana mama bijou lo ba ma ese sopani, so ezaki une fois au bomba ete mso pona ko batela ki dinité na yo pona ko bomba batela tam su libala ya mama na yo, mais yo moko za la kamala les yo moko za étouffé, nga mama bijou do na osenga o loba na yo pour ma délivrer. Libala na so yo kufa parce que oh déjà ça là déjà moi si na ye, aboma déjà moi si na ye aye ba vérité. So yo kufa tu t'en fous avec libala wana. Ko batela libala na te parce que ça annonce malamu te. Oh tata na sala déjà ma bé. Hein? Donc ozana baby sa moral na yo comme ma bé ou comme donc moi na moko babenga bokoma na traumatisme vanda tala vidéo na nga loba mama bijou do alobi pona traumatisme na nga elongwa il faut nga na loba so libala na bango kokufa ekufa loba na yo sala libre papa wana tonto wana ba simba ona nzoto te so ka mekika ko simba ona nzoto ganga belela to na mboka loi bengela e police ya zwa ya kende funda en école. Mama ya bino azami su lemba etali ye so libala na ye ko kufa soki akoyoka te yo bimisa mokili mobima ba yeba bana mususu kuta ba impoli ke ba bando selo ba émission sala bango penza ba mbala suka mo balapa nazongi lisusu avana kata video na ngala basi o bozala ba fanatique makasi ya mibali na bino basi o bozala toujours likamunyo surtout mwana ko yebisa na kata ndako lobi te na mobali na ngate likambuni likamuni ni mama oyo zotala nga fanatique eleka yo makasi makamunyo surtout bana baloba koyoka kate pourquoi hein bana na yo mtoboti bango zalaka na temps ya kosola na bana na zalaka na temps ya koyoka bana na yo yoka ka bango mwana okosi la tata makabu pourquoi ezala bana mususu wi bazala bana mabeba monika mama la bango abali bakomi na baide mabe il faut passer la tuba panza libala wana bana bongo pe bazali. Mais la plupart bana bayara bayebisa ba mama ba vérité ba mama bino bolingate fanatique tam so tula na ozu mobalo bi bana bali ba bomelanga libala non yoka bango za na tape za vanda yoka bana na yo tika ba fanatique buzoba yoka bana na yo makabazo yebisa yo zalaka na tena ko yoka bana na yo zalaka na tape ya kondima bana na yo makamunyo surtout ka mobali no asala yango na ya malamu non tata wana oya obosala ina ndako yo ndimela ka yenyo surtout ata bimina mwasi bayebisi yo ka fanatique ya mobali no lingi koyoka to lingi kondima te keba oya kobela keba oya bela attention keba oya kosimba touche tango okoyeba makabu batu bayebisaka oyo boyaka kobela attention pe kokufa mobali aza être humain lokola nga tokutani tolingani oui bana baza obo bombi wana katikati ya libumu na o 9 mois bango basenga ki yo te yo obomba bona kati ya libumu na yo mobali tamso sa atiaki yo lito ibosolo libo coopérer simbi bobalali mais bana te il faut za na temps ya bana na yo mama ozoyo kanga tika ki sentiment ya buzoba ya kondimela kaka bana na yo te yo kaka bango kozala fanatique mwasi mobali yeba ozala fanatique na ya makasi tina suka yango nde bazosala bino makambo biti alors ça dit comment biga c'est boy si moi stanga ondima na été hein ata ya ba camarade il faut ondima ba camarade na soki mobala yebi oke yebi yo kaka ki ondima ba kamba batu te yo surtout ba oyebisa yo kondima na yo te ki fanatique eleka ke ba mobala bon sakana na yo il faut mobala ayeba ki bijou penza soka yo kili kamba ba tomboka mobali pa obanga hein mobala ko banga pa yeza kutu ya lokuta na tomboki deja bon soki ya solo tolinga na biso mena buzoba te na vanda ka ba yebisa nga ke mobali no linga ke entel mobali no zongisa kibo mobali no mona yebisa nga papa simba kinga boy et puis ngana tiki non to tika kate to tika kozala ba fanatika buzoba yo mama soko bala libala mi bale mi 7 ou 4 et simba ala ngote c'est que nzambe yemo kwa yebi
nzambe ye moko ayebi osambelaka te ka ndenge nga nalobaki ebandeli zwaka temps avant kozwa mobali avant mobali bokozala bacopain copine bosuki na bino ta mosusu na niveau bon mais soki ekomi na niveau ti ondima obala mutu wana il faut nzambe asolola na yo il faut senga volonté ya nzambe bato mosusu ta mosusu naloba bo babi mama bijou makambo alobaka na biso eske asambela oui nga bato bayebi nga nasambelaka nga mpe na kokovanda na sala bayata mosusu 3 jours ya jeune afungola bagene nga na ba 18 heures so nalobi ke oui naza na bapriere nakotaka mpenza na modindo na bapriere nazalaki na mama nanga moko nazalaka na mama nanga mobo ya bima na colonne baseri mosusu na bande kokende kuna ti mpo nasolola na ye nga nalingaka mpenza koyoka mpenza makambo ke oui donc so nazomona eloko mo ezomarche te na okota mpenza na modindo bapriere parce que église oyo abima basakanaka nango te. Donc, il faut que singa volonté ya nzambe tika kozala na ba fanatique ya kibuzoba. Yo kaka bana na yo, mobali ayebaka ke mwasi nanga ezala ba koselinga makamba kokini konzima kokini kotomboka. C'est mieux par rapport mobali ayebaka yo ke nyoso tu balobaka na ye, aonzima te. Za mususu kuta ko benga yo na téléphone bengi yo. Allô? Na bengi pour la oyebisa ke mwasi obi. Na mobali nanga te. Mobali na wasala makamba bongo te c'est la dernière fois. Et papa tala ba koselo makambu zoba mwasi. Ezala ni basi mususu penza ke ba kangai na maboko ba kenene ba lobi so komia. Moni fotela mobali na zawa. Soko sonné mobali na zo bimana fi interne. Mais moi ça zo bondela. Moi si sikoyo akomi siko ko bondela mutu amemaki pardon koyebisa ba tuté e bimate ale lobi ba moni bango na ba feti bango rumba. Yena mobali wana. Donc, azo finika mwasi. Azo finika mobali plutôt. Donc, il fanatique à mobali. Donc, azo mona peza que ce mobali na boye kotula. Akotula. C'est comme mibala bo ba sakana na bino, mibala bo sko ba bota na bana na bino, mibala bo ba bimara na ba nièce, mibala bo ba bimara na bana na bino. Parce que azo mona peza que bi oyo fanatique na ngele kado abanga ka kotula. Kotule sala ani. Quand tu laisses la année, tu vas vendre la bande pour avoir batula, tu vas mi pesa de respect dans autres na bango. Parce que l'intimité, mutu avant comment tu na déglé à kotula, c'est que je sais pas, wala penza za epave. Parce que tu na dernier natif asuka batu bazwa na boka mibali. Na poto a mutu penza asuka tuli c'est que yemo kwa lingi. Donc to longola mama oyo zotala nga longola ki fanatique ya makasi. Kolinga mobali na yo eza mabete eza bien mutu bozo partager na ye nyoso il faut kolinga ye il faut kopesa ye respect il faut kozala soumise il faut kosala tout au moins ça salara mais makambo nyoso tout eza ya koboya likambo mususu so ba yebiso il faut vérifier il s'agit ko beta mais c'est s'agit so na mobali na que ça soit la dernière fois ngala yo ka likambo boy loba par rapport so ba conseiller makambo ba conseiller na bango ye ba conseiller abota na mona na ozo ba koseli mona na zobota na batu ba azobota na tata na bango mibali bazoyeba na te me yozo ndima na yo kaka te batu bazoyebisa yozo ndima na yo kaka te siko olingi nini yango siko mwana moko so mona ke mama na bino azala na ebongo mama na bino aza fanatique ya papa na bino ya buzoba aza fanatique ya mobali na ya buzoba so mekina mama boy mama azoyoka yo te bima na yo libanda kene ko yebisa bandeko na ye yebisa bandeko na ye bo bende ndeko na bino ya mwasi matoi parce que mobali na ya sala anga boy loba penza parce que mutu abota maraye moko te okokoza ozala ba camarade te mozala bandeko na yo okoza poza bandeko to zala ba camarade na yo mutu azala ye moko te okokoza ozala mama na yo benga koko na bino yebisa ye. Donc mama oyo zala ka makambo surtout mobali na wasala ondima kaka na mabe ozo ondima kaka yo moko zo lona mabe yo moko zo lona malade parce que bino bato abongo bozala mkoloko yo kasiko penza ke oui donc miso molimo efungwa miyo o comprendre siko makambo surtout mobali na wasala degré buzoba mobali na wasala panda bambula na bambula kebo obika te et pour okote la ke kaka keba okobika te parce que tozala déjà na ba analyse ce qui se wane yete okobika te parce que dego pesa mobali confiance dego melela ka embondo o libungu de je vimba mukolo siko nzamba alobake na bimisa mwana na ngala buzoba
na bimisa mwana ndenge miso ekangama na fungole miso molimo ma sœur na si libala na modele panza na minute nzoke loka mwa mabeso ebandi koya mobala linga mekayo oyoki penzo telemele tamususu kuto ko sauver libala na par rapport ya oui mobala sali mabe na mobile na ngate na mobile na ngako ko sala boete mobile na ngako ko zongisa boete komekate na papa na binwe kono baneli susu boete tala bano baliba bomela libala na Wazala matoya koyoka ayoka to linga mutu mais kozala fanatique mutu te donc nana ngokuta loba na ngao ana camarade na ngamo je suis mon lière je sais pas si oyoka vidéo ayebisa ngabi bijou malamu ozana camarade lobela ko ba vérité parce que na ba camarade na nga tout mama bijou sana ba camarade bana mibali pe nazana ba camarade bana basi nazana mama Magui na biso na Belgique nazala bijou la blanche na Congo nazala mama mado kutoza na wala za mama leki nazali na mama Pélagie na Congo nazala susu na nani nana mami Zaina na Congo nana Pichu na Kiangata na France nazala Bilonda Cécile na Canada nana ba camarade nanga nana batu mususu peke eta mususu la plupart na bango batali sanga ka ba bien bijou aux enfants moi si makasi bijou boy mais siko na la je suis le kasa yesko je suis ana linga ka ba place wa Monique na sali mabe yesko telemela na bloka kaye so ya salinga bo mona bloquer moi mona vendre quelque part azali na réseau tikala fungula donc a telemela ngabi bijou malamu zala na camarade moko oyo ta mususu ba défaut na wazo yebisa ye penza bombela ngata yebisa ngabi non koto te osali boye ko sala boye te aloba nanga edo malamu zala pena bato bongo so zala bato bandimaka oza danger ozongisi boye quelque part ozara lope danger mais quelque part peut ozara pena moi na mo ba faillite mo pour ko beta pe mabe ou répondre mutu mo tam susu mabe na mbala mo mo na je sais lo ka ça mais je lo ba mabe lo ba bongo te babito zala na muta bongo zala na ekaka zala pena ba mami Zaina pe bazala na bango ka donc copine nga yo faut zala kaka parce que ça yo mobulu par rapport à je suis le kasa ndima na enga ndima ngabi na linga ko femme forte courageuse nyoso mais sona mekika ko sali kama mabe mo azongisinga pe na place donc mobali soko lingi wona zaki na mo entre parenthèses pour ka to sika mobali soko lingiye kolinga ateka ba oui ba musicien JB pare bazala bon mutu soko lingiye mo pe défaut na ifo ko yebisa kai malgré ça fait mal mutu yebisa ko ba défaut neti ngana linga reproche teza batumi baloba bongo eza batumi mama bijo linga reproche te na linga penza reproche buzoba te so yelinga na reproche buzoba keba ozoba ketu na linga ba reproche buzoba te il faut yeba ndeno ko pesa nga reproche neti je sais le kasa na pesa nga ba reproche mais yebi ndenge na côté langa malgré tam sino bloqué au moins ngamo pe conscience yenga quelque part ani na raison na nga pe na lekisi donc il faut ozana bato bongo donc ezala pe bien bazana ba idaka par rapport aux alaka na mutu moko ndima ka malamu na moi so ndima ka ozala fanatique mobile no mubulu ndumba mais obomba kaka aboti na voisin aboti na cousine aboti na bozo bomba kaka ba mama ona ba Kongo banoza bazozora bana ba tata bazobokola bona ndako telaka vina bango na ba Kongo kula ndengezala ki par rapport na ya biso tozala lisusu na monde wana te monde c'est comment modèle mususu parce que biso basi tokoma na mo ba mama na mingi bazaki na mote basi ba mikonzi mi bande ko boya ta mususu réputation mobali na ebeba azozwa bino azobomba bino par rapport yoko mukonzi te ata kutu mukonzi on a génération ya lelo na oboya génération ya lelo na oboya boti libanda mwana moko omweke na kuto déjà na bana na boti libanda mwana moko c'est que ngana moi cité c'est que ngana botela yote peut-être na kokondima nanga wana besoin bana mwana moko aye deuxième aya lisusu mais ko risque na yo na mwana na bakata bino batimna na nzungu donc na olinga ngote tant na olinga ngote déjà mobala na oyeba ki ba mes caractères ozana ne peut bien
par rapport aux autres dimaka oui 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 yangana mibali bazosaka na biso yangana pe toza kokufa okufa na ba tension okufa na banini parce que mama bijou na sina betela bino lisolo ya kobomba makambo na mutema sala makambo mutema no ezosepela nango donc mobali so aza mabe il faut koyebisaka ye koza mabe mobali so ka sali mabe il faut kosolola kana ye mobali so ka sali so bato mokili bayebiso il faut koyokaka balobi koyoka eza malamu koyoka elobi te ke tongo ndengo yebisi nga azoboma libala na ngai lelo non ça non examen de conscience parce que ça bato musupe bayaka na mensonge ça non examen de conscience avant osilika vérifier na likambo wana so omoni ke oui bato baza na raison olo solo ina mobali na atika buzoba so bi bato baza na raison te otie ba okale pembeni pe kaka parce que mukolo musuta ba ya lisu na lisola lokuto ozongisi bosko na place. Et ça, la moi, maman, bijou, on a eu son magamou, netika nanga, non, so yo qui m'a payé bisaranga, par rapport à la linga, nanga ndeteke, baloba qui moussou est dérangé à moutou. Baloba qui bazongi si, tant on a un bando luka, nanga la, Mikolo, n'a tika na deux chambres, nanga la vide, Mikolo va client, maison de passage, bazongo, n'a tika bando raisonné, nanga ta, client, mon loba qui nanga luka, la fin du mois, la bande rokanisa, n'a ta mama kamoussou, yo, pisanga, maman bijou, baloba qui, maman bijou, bazongi, c'est qui, vous montez aux autres distraits, il y a ça, c'est bon, on est dans le vivre, sur le bitika qu'on distrait. Mais, ce qui les camounettes, il y a un couple, au solo la na mutuana. Kobo malibala na été, so solo la pena mutuana, ça pire mutuana, ils ont bien koloba. Parce que ce camarade na yo, ayebi niveau ya ki karmaderi na bino en bomba yo. A bomba yo penza. Yeba olobate ke yo mtutangeli. Nga soki nga vraiment za camarade na nga. Oyoki mobile na nga na mabe eke olobite na kiko yoka yango susu esika mususu balobi ke yopo yebi. En tout cas no lingo lisusu te. Bande ko nga to suki bongo mama bijou ya lobi waza na mato ya koyoka. Yoka. Donc soko moni ki oza likambu mo parmi masolo mama bijou do rabeti. Soki ozui eloko moko en tout cas ko hésiter te telanga commentaire. Mama bijou do na yeba ba jarni ni ya ba basi bazalaka mwana mama na kati ya ndako il faut zalaka éveillé mama na kati ya ndako il faut pas kozala na kifanatique ya kifana kwiti nde balobaka ya mobali mama na ndako mama yokaka mama il faut koyokaka bana mama il faut kosolola na bana mama il faut koyoka ba camarade mususu pa kozala na pona ko sauver yo akoyi ko sauver otam su mobali na wazo bimana mwana mwasi moko boye donc ceux qui camarades n'ont pas yebisi yo avant comme si koko casser relation wana par rapport ceux camarades n'ont pas tiki yo azo banga parce que kuna baloba ke lokote kuna so balobi a tomboka kuna so balobi a bimisa biso kuna bafunda raté au moins te camarades n'ont pas azo ko banga yo malembe azo tika kuna pe libolingo ezo koba ke bana bolingo ngona pe ka baboti bana mais par rapport ceux ba yebisa ki yo avant oyebaki na yo olinga oyeba dendo ko silisa likambu wana. So ba yebiso likambu ndeko na moi il faut kosilisa kayango il faut mobala yeba ki age zalati ba benga o méchant ba benga o dur ba tia ba komonyo surtout mokiti ba kokotia surtout mibali musu ba tia basi ba komonyo surtout ba kokotia oh moi ça va teti yeba na okanga za na teti par rapport na zala ka yuma yuma to linga na ramena koza tina niveau na zala yuma na otena nzimara nyo surtout oui non. Atako tout le monde a mouké lelo ebise lobio bala miki kutu bakoma ko bouder moi na mouké azo kende maternelle ola tissé lelo lambolo ola tipe le baby non je porte pas ça je porte la jupe non il faut ezala ka oui non mobali so asali mabe oyebi il faut lo baranaye kozala ka fanatique ti na niveau ba ndo botela ka ba mobala ko makobimaka na bala non na kati ndako pona yo leki ki fanatique non on n'a pas besoin de ça ozo bebi sa foyer non pona bolingo leki donc ozo banga otula. Mama bijou do alobi ande makambo lisona lisole beta mana ndenge nango mama bijou do alobi soko moni penza lisona na bete blessé yo soki blessé yo ndenga malamu ke likambo mama bijou do alobi ngana zala nanga nango en tout cas zonga mutu raisonner bongisa na ne vandeli na kati ndako pesa bala na o chance yo kaka bango soki blessé na ndenge mususu ma be na mabe kuto kozala te parce que mama bijou do ngana lobi réalité makambo ndenge zala so za tata mo bima na bana ba camarade bana badani mama bijou do alobi lukano ka nzambe il tila kosala au commentaire ya mebe na kati ya vidéo o parce que to moni mingi to yoki mingi mama bijou do alobi wazana mato ya koyoka ayoka donc nazana ka pona bino
so za li solo mo ata ba jara ba masolo o za bezo batanga kombo na yo te mama bijou do na tanga kombo te o to tangi papa Alain parce que le bam na ma réseaux sociaux mo so to beti li solo o ya nga pe na tangi papa Alain na yebi na nga bango te nga na pesi na nga na koti na katikati penza ya vi na monte meto yoki papa Alain yemo ndeka zonzima yemo ndeka zonzima buzoba o ya sala ba question bazo tuna ndenge ni azo répondre to yoki en biso nyonso mama bijou do na kota na ba vie ba tout surtout so na yebi solo ngote nga la beti na pesi conseil. Donc vous allez toujours na bidon tu vous allez jamais dessus maman bijou do alobi ane makamoza abeze ba beta lisolo na yo pesanga lisolo na on beta ka dege oyo kolinga partager vidéo oyo pour na ndeko wana azwa tamsusu yazala yuma na kati ya libala na ye misu efungwa maye tamsusu tata mo azana ba penser à mabena bana ya mwasi na ye aloba bi oh maman bijou alobaki na ngana salate parce que eloko ezo yela ngana sala ezo sala eloko mo ya mabe lelo koko sala ngo ebomba mina ngo mais lodo mo na peka ekobima na donc eza lokola balobaka mwinde okokobomba ona se ya mesa te suka monaka éclairage yango ekopima mabe pe ezala abongo mabe pe okokokunda yango te ndenge eza lokola bato baboma mutu obomi mutu baloba ni makile egangaka no donc mabe pe ezala abongo donc nzambe azalaka nzambe juste mabe oyo ozosala no yoka si nasali mabe lelo keba nsima 2 à 3 heures ebima nango. Donc inutile ya sala mabe moko boyo soki bini mokile gangi to sala mabe tina niveau wana te donc ndeko oyo ya mobali ozotala nga mabe na yo ezala na ba limite ko bima na bana ya ba camarade no eza très dangereux mama bijou na lobi eza parmi ba lisumu suka eza lisumu o penza ifale nzambe penza papa nzambe a refaire na ba corriger ka été mais il fallait penza que lisumu munene ezalaka. Il fallait payer à l'issue net à bongo ko soko sala nga to sengi pardon ba limbi sauter. C'est comme ça. Le biso siko na mokili il fallait payer ba loi bongo ezalo sali likamba bo bazio ba tumbio. Comment na mokili koma bien? Netinga pe aboye ya na ba 2000 combien on a 2003. Si na ba 2010 na otia candidature. So na bimi na présidente. Na koti si nini ko na bima président na kati ya Congo. Na otia ba loi wana ti. Loi la penze fait comment? Donc au sali makamba bongo ba katio mutu donc mona mokuma bépé ekosila hein donc to linga to linga ka ba masumu mususu te o lisumu mokena lisumu munene zala te non ba lisumu mike ya kana ngo ebele ta mususu mo critique et bimi nango ta mususu mo kotonga e ya kana ngo par rapport lisumu penzo sala o penza ya bon mama bijou abeza ba lisumu suka non il faut pas ko sala ba masumu bon. Donc, eza malamu teza lokolo bomika mutu eza lokopesi mutu poison mela. C'est la même chose. Yo mutu abongo sala mabebo mama bijou do abimi boma na yo mitumba na yo miziki sana na bembe na bato ba tumba ngo lisusu. Bozala la vidéo TV bozala jamais desi mama bijou le bokende na congé na Congo. Oluka esika mo ya malamu esika mo ya kimia o sécurité penza eza bien contactenga. Na numéro na biso za suka na numéro na biso na suka kuna toza na ba publicité to tie tala ba publicité wana benga nga pona maison de passage ozala jamais desi mama bijou alobi a partir à $15 tozolo ba $15 tozolo ba 15 € par rapport parce que soko yeli biso na Europe ozala dollar to kina sope ko zoto bombi mais mingi se mutaza na Europe représente au dollar ya on tozolo ba $15 na 15 €. Na Congo kuna futa biso ka vraiment na dollar et ozala malamu mingi parce que misale sala marakuna. Donc à partir il y a $15 aux appartements il y a bien, il y a calme, il y a propre, mais toi 2 personnes, chambre dans les climatisé, chambre dans les na télévision na kati, chambre dans les na frigo na kati, douche debout dans il y a kitoko, nettoyage wa banda ko sala là chaque jour. Sécurité assurée, tozana maille, tozana courant, tozana tout, tozana groupe. Donc ndeko nyoso tozo kene na ozo ke congé na Congo confier biso benga biso sala réservation sur place na ya kolala à part chambre on a le bien à $15 toza pe na chambre na biso msuze à $20 et za chambre munene kutu za na espace za na mo garde-robe na kati par rapport à ba musuba wana to tia ba regale moko likolo pona ko tia ba valise toza pe na chambre lisusu eza ba $30 eza chambre salon cuisine na kati. Toza pe na pièce monsieur na 2 chambres à coucher. Donc benga mama bijou do sala réservation à place na yo ozala jamais desi mama bijou do alobi bisonne makamba. Donc toza toujours na batu ba chambre monsieur za mingi plein. Donc benga nga sala réservation na yo. Donc avant tam sous ba 1 mois, so il peut voyager à ba brisque ezali tenter kaka chance parce que balobi
ya nzambe eza ya nzambe okutana kaka na place na katikati ya maison de passage na biso toza na boutique toujours na osala yango publicité bokende bodécouvrir boutique na biso ezala vraiment na baimitation te eza na bilamba original bilamba eza nango na bagriffe te bilamba ya bien oyo lati obimi propre toza na baproduit cosmétique toza na donc toza na basac à main toza na bachaussure tozali na baparfum toza na bavin en tout cas benga Mama Bijou d'Or confier biso pour la maison de passage na biso confier biso pour la boutique na biso olatela mbo osukole nzuluka te mbote la mutu nyonso to ayebi Mama Bijou d'Or na konta bino na motema donc mbote la bamosi nyonso to esika bozali mbote la mutu nyonso to apesanga confiance soit s'abonner na Bijou tu vas finir la cloche na notification mbote la mutu partager ka ba vidéo nanga mbote nyonso to na mutu nyonso to atela nga ba j'aime et puis atela nga ba commentaire Mama Bijou d'Or alobi sans soutien na bino mobulu na lingi bino mingi bye ka eye na kati ya matonge maison de passage na biso maison de passage na biso ya goyo maison de passage na biso ezana ba climatiseur ezali climatisé maison de passage na biso ezana matonge na Irebu A37 maison de passage na biso tozana ba appartement où ezali ya 2 chambres salon cuisine tous les 2 chambres wana ezana ba toilette na kati maison de passage na biso tozali na appartement où ezali kaka salon salle de bain chambre na cuisine tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette na oyo salle de bain na ona kati chambre oyo ezali ya pamba oyo ezaka na salle de bain okoyamba bapaya na yo na kati chambre oyo ezali chambre salon cuisine salon ezali ya munene comme kokoyamba bapaya na yo na kati comme okoki koyamba bapaya na yo libanda mai na biso ebimaka kitoko courant na biso toza na balune ebele toza na groupe na biso soki courant ekei totie essence na kati ya groupe ndako na biso ezali sécurité eza na sécurité ya makasi maison de passage na biso na matonge toza kobengisa bino mwana nyonso to ya poto benga numéro oyo ozomona réserver place na yo mpona ozwa place na yo ya kolala na kati ya maison de passage na biso tozali na boutique oyo bazoteka baduver bazoteka nyonso tu na kati ya boutique wana tozali lisusu na nini voiture oyo totie na disposition na bino bato bozoya na katikati ya maison de passage na biso oyo tobengi yango Bidor contactez Bijou d'Or TV contactez numéro oyo moni réservez place na yo ozwa place na yo avant parce que ba place na biso mingi eza kozala toujours occupé benga avant zwa place na yo okozala jamais déçu merci tokotana biso tolata voya nsimba mbogartala ezali na ndenge na yo mwani balobi tokota lelo biso nyonso na bilore butike tokotana biso tolata voya nsimba mbogartala ezali na ndenge na yo mwani occasion de la champagne occasion à notre tombola bandaki yango le 7 juillet lelo le 10 tozosukisa bato nyonso ti bomoni abaye kozwa bakado na bango yango Mama Bijou ozofungola champagne oh voilà la musique ya la musique la Bidor TV vous voulez la moi
Ouais, babi bana poto bien somo yango ndete bisaki bino ya tombola. Toza pena awa na yemo grand pote même mama bidor en tout cas ambiance zo le ka kitoko ne lengi. En tout cas bana poto très à l'aise nous moni ba fongoli champagne pa mama. Tombola ya boye ezalate. Tombola ya boye na lobi ezalate kaka awa. Ni par ailleurs chez mama Bijou Bidor. Toujours dans Inter. Toza toujours na matonge awa na komi ya Kalamu. Toza wana Irebu A37 bus. Abi ane makambo abi ezalaka nega to ebisa bino guys atoka so qu'il faut vendre. Faut vendre aux très à l'aise. Abi Didi Mole la canadienne faut ça là. Toza na ba Gillette la cadette awa. Toza na ba Belo veut dire que eza oinda. La référence. J'étais Zali. J'étais tout ça qui comme voilà, il y a qu'à coller la tête. Moi, on avait un bout bien. Sindega to isaki bino toza na ambiance na biso ya tombola awa pena vedi ke za koyinda batu babandi kolia vedi ke na biso bino batu babandi kolia de toza na mère na biso awa mère numéro 4 allié pe ya ye mère na moni olia na ce pays oli di mère ona mona Sylvia merci bena vanini. Salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture elle est confortable, donc climatisée et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture elle est là pour vos déplacements et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye.